Voisin, chez nous ça se passe comme ça. Devant la présence de Dieu, nous dansons comme ça. On y va. Mais non, on a Nzambe ya Lola. Ata yo fingi ngai. Ata yo joli ngai. Mais non, on a Nzambe ya Lola. Lelo atomboli ngai. Naza reconnaissant. Ah, merci Jésus. Salaboui. Binaboui. Allez, Salaboui. Binaboui. On y va. Lelo soki leki na yo JR Emani bakomi na université nani eza mpona mobali na yo yango wana mama tosa ndenge ya lingilaka sala bongo ozoyoka na ndemba akopesa conseil te naza na mwana mosusu akopesa conseil te ozaka yo mwana mwasi nde nayebisaka yo mama papa eluka koma lokola mwana nga mobali liboso nde namonaka lokola ngani muna bota ye nzambe mpenza ayokaki losambo na ngai Pourquoi ça la bien? Vous voulez que le papa elle côté le voir attaque ça moi. La séparation de mon yeux dans une qui vient dans mon thème. Ah moi je bébé je bonne. Donc pour lui non comprendre. Bébé je sais vraiment ça passe mon rester. Na ko sala mama. Na zo zo na ngai. Na sala bien na. La femme de gars. Oui, moi c'est linga. Bébé je ne connais pas maman vous voulez. Na ba ki tete mama koya. Na le fufu la ndako na ngai. Ponga la moni mama te. Ngale na moni yete. Kasi ko to lie wala. Sanga yo le fufu la ndenge nini. Ya za kasa kasa. Soka mona ke la liaki. Na ngana yebisa ngala mbela. Na mbela liaki na ngana ndako. C'est sûr. Kuna ngana kama hata la. Est-ce que kipande kimakamwa na ki? Ye kipanete nyuso ngano lamba liene nyuso ngano lamba nana lamba nini disputaka te lambi opona nini boye na boye nazokike makelele te mama bozalaka ndenge wana losambo na ngai vraiment makambo oyebisanga yango na pratika amonanaka ke azalaka mpenza kimia papa nzambe apesani nga sango mama sango mpenza alobani te asilikaka te donc amonanaka papa ozalaka ndenge wana kimia wabongo sorti ndenge natikala nango matanga te ya kamaradi kaka mwana ya kamaradi totangane na couvent mwana ya mwasi akofi na poto yo pele nini boye nzambe abeli te babenga ngo tobora nini bon suivi nana bali mpona ngai te nga nazokema tana ekokenda bisi nazokenda nga sikoyo umeli te tala mwana nga mwasi nakema tanga yaya kamarani nanga kofeli mwana mikolo wana grand bon à transport mwana kozwa so epa nani mama soki yo pesi te kozwa so epa nani papa atikaka na maboko na ata napesi lelo loboyaka kasi naboyakaka te yaya nazili oyebi kaka mwana moko oyo mwasi likolo oleka na ndako te oleka efuna yebisana oyebi avongi wako oyebisaka papa yaya nazongi ovanaka na kimia wana kaka. Merci beaucoup, maman. Maman, il s'appelle Georgie Aleka. Aleka? Comment elle m'a dit? Elle n'a pas besoin de souris à syllabus. Mais à Benganga et Mokoti. Maman, n'a pas ça là qui fait maman. Na, on peut faire la race au la mer. Oh, d'accord, bébé. Maman, ben n'a pas dit là. Badala uta basa kusuru mama kuna komona ilo na pasi ikusikiliza kana mkete ikambo komona mabina ipala mukama mwali ya kubete na soko wale ni mama hiyo ni mara mute
okonyokwama okosala mpasi mpenza wali mpenza ndeko na ngai namonako ndeko na ngai okoyaka na ngai malamu mpenza soki okobombela moto tu na famille to na bakamaladi to na bato mosusu me mama na yo soki oyebisi mama no akosunga yo mama nanga akokona mpasi makambo nyonso kaka na kokoyebisaka ye te mpona kokoperdre ye ozomona mwasi fo koyebaka kobombaka mobali na kobombaka basekret oyo eza ya libala so ozobimisa bisango tuton libanda mama lelo so ayoki likambo na yebisi ya koya kufa apres na nsima nga na eko tobongisi omoni ke nani operdre nana akoka mpasi po omona yo mpo okobomba likambo wana na motema yo kobanga lelo mama akokufa yo sikesiko okobomba ngo na motema likambo ekongaka nde soki oyali na likambo oyebisi moto oyebisi bato mpo bolukela ngo solution ntango mosusu conseil ya mama ekosunga ye abongwana asanze mama akoki na koboma yo mokolo mosusu awa okobomba likambo na motema mingi ekosanga mpasi Là, il va un jour en changer là. Donc on est dans la là na mai hein. On s'était long papa. Pour ça la tenga mon on s'allait là. Je vois nous l'excès moi. Maman. Ben oui hein, aucun dasi. Na kobonis. Eh, nga mon on ça là. Natiki. OK. Qui t'a permis de prendre mon téléphone? Non, la question autorisation. Permission aux yeux wapi aussi ma téléphone. Mais téléphone est bandé. Na tuni aux yeux permission wapi aussi ma téléphone là. Dis-moi c'est depuis quand? C'est depuis quand? Dans Negendini, est-ce que vous avez un téléphone? C'est fort. Je demande, vous avez un téléphone? Hein? Toi, tu bloques avec Nangaï, c'est quoi avec toi? Hein? Quoi? Aujourd'hui, Nangaï vraiment? Ils ont dit Ninayo. Tu veux quoi avec moi? C'est quoi? Hein? Je t'interdis, c'est depuis quand? Juste mon téléphone Nanga. Que ce soit la dernière fois que tu me touches téléphone Nanga. Imbécile. Souvent, c'est mon téléphone là. Soba. Ma pote, on est invité. Oh, c'est important aussi, mon téléphone là. Qu'est-ce que c'est ça? Dernière fois, toi. Comment tu as le téléphone de Simba? Hein? Bazo c'est quand même Maningati. Patrick Mayo, kuna monoko leki Lyon. Azor ba n'importe quoi singa. Ngana bota ati yem dana bana kutu ba bango ba usa diplôme. Ozo tsanga soni pona ni. Soni pona ni. Ba toto bana nzela mo si ba bota banat.
Bibiche. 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 Maman. Mpasi kaka, hein? Fixe na papa ina mosusu te. Aina mosusu te mama. Pesa bena kendo somba mosusu. Yo soko jili ya akoya nangu, hein? Sana mokisi na ngezi to mwana poto ta na porte. Daddy. Oh. Yes, il faut. Comment ça va? Ça va bien. Ça, c'est quoi ça? C'est ça ma question. Nabi Mzelo? Non, mais t'as pas trouvé au fond à terre? Na banda ki ko jela mama kisi amen. C'est ça. Na join ça. Maman na lina kati. Qu'est-ce qui t'a fait ça? Glisser un escalier. Glisser un escalier? Ouais, qui m'a on connaît. Parce que le téléphone dans la chambre peut servir un temps à torche. Non, tu as qu'à pas pour. Oh là là. Ok, no hôpital. Ils ont un choc, ma casse et puis on a battu un coup plâtre. Oh! Et ça fait 2 semaines et demie. C'est beau, il est sauté vraiment. balongoli siko nayo kaka badouleur nde bakoma okende na kine bamasinga nde batinga mais ça va ezangoka justement badouleur mike Ça va? Maman, t'as tigné là. Bon, on a vaqué sur le rhumatisme, il faut le tigner là. Parce qu'on a son arrêt ici. Nous allons bien te. nous avons nous avons malaria tête, il faut éviter mais juste un choc même beaucoup. Ça va que non, ma plâtre, mais il fallait quand même ça va mal. Non, les canards, aussi pas. Dieu nous a pressé. Non, il est. Bougez. C'est ça. Fais ça n'a compté. Et là, on a compté ça revenu sur mon niveau. Ça. On va continuer au banni. Non, qui n'a pas moi. Pour les amis, ben bâti là. Si on va pas gagner bon, on va voir ça les locaux. Bon bien. 25, 24 000 francs. Hein? 25 000. Ah, c'est quoi? 25 000. Sombele qui c'est un an. Sombele qui fait un an. Bah, t'es quand même 8 000 francs. 5 000. 1000 francs. 1000 francs pour le transport. Ah! Comme ça, on a assez de beaucoup. Oh, Perse. Perse pour la maman, non? T'es? Merci. Oh, bah, t'as 3 000 francs. Papa. Bibiche, il y a un rapport. Maman a joué ce que n'a pas bon. Ah oui, c'est. Bibiche! Non, mon outil, y'a quoi? Y'a c'est pas mal. Oui, il y a ça jour, je suis là, donc de là. Tata, nayebi te yali makambo afani na bino. Nakoki kokota te. Mais naoki mama Sifa yebiso yo takweyaki. Akweyaki na butu se courant ezalaki. Akweyaki te. Akweyaki te. Tata akobeta ye mingi. Ngai mpe na bombi. Nani obengi papa eli komtobe te. Tata eliko akobeta ye mingi. Akonyokola mama mingi. Omoni makambo meyebisa mama. Bomba ngai koyebisa mama te koyebisa ye te nakoloba mpo ngai mpe nayali na motema nayali mwasi
akonyokola ye kobeta ye mikotu mpe kobeta moni loboko wana ebukani loba ayaki na butu angangeli ngakuti napusani na pembeni alingi napusana na pembeni tindinga kobeta ye lokwa nyama tata tokomemisanga ngambo ye pano koloba kombo na ngai te okolongola nanga kombono te mena tune akoyeba be ngai moto nayebisi yo mpona nini otunaki ye ntango boyaki na kati te ntango amoni ngai na yo naye kokangela poti na umeli bwe mpe okende kotuna ye tata okomemisanga ngambo na mosala te ata okei mpona kotanga kombo na ngai te umeli mingi photo moko so mona photo ngo tel que nous on a inutile à publier pour Fana bientôt solo. Pardon? Fana bientôt solo. On m'a solo yo beta ndena avant de solo to solo onde. Ils ama solo moroti ce qui ama solo si ene Fana bientôt solo. Singa na lobby bumna ngaka mutalo kuta. Juji. Na habité. Na uti pa sifa. Na uti pa sifa. Ndenge mama zala poto kineka mbala moko pour mona bomsanga lokuta pama lakini nakutia sifa na bando na maboko bando nakutia ya che bando na maboko ya sifa zolela na tunye nini ayisinga problème ezate mtamsala na bangone mpapa mtamsala wana mtaibisinga te patron mutu abeta ki madame patron beta madame je te dis patron mutu abeta ki madame donc papa elle comme tabeta ki sifa abeti ya sifa yesi fa kutayibisa nga koyebisa mama te kobomba te nga sikonga na moni na ngango bien te na moni azolela yango na bitenga na kobomba ngo te fona yebisa mama bokina bokina botala ina imani yo kutana sifa sifa mtayibisho makambo olobana Georgie na uti pa sifa yebisa nga sikona kosi la sifa makambo na swani na lobite ki koseli makambo même en connaissant tonton Elko akozwa tenter ya osimba sifa njo nga peso kamisanga en le connaissant akozwa tenter il y a aussi mais moi j'étais dit makam on a moni et ya si femme oyoki ya si pa ebisi nga ko ebisa mama na ndakuté c'est bon problème mais problème tu na yoki merci pour l'information Mama, nazo sala nyonso onde tuyoka na ina bino. Ko beta na beti lelo. Nazo provoquer ka ba infraction so na uti musala na moni kaka déplacement ya eloko moko ya même pot de fleurs eza ne sika na ngote na bino. Non, pourquoi tu as déplacé ça donc na busima nkuba? Mais c'est comme si montango ozobete chaque jour bien de intervenir. Nazo bete chaque jour papa. Ne nazaboy. Lisino les eza ofimbe za kuta okangama. Avant-hier ezaki loboko. Beaucoup na ende azaona so okuti ba nini ba kange bande moko parce que le boko sali fulu nazo kende kaka te papa azo kende te motema en chiffon salabu oui ma ko mususu ko ke musate ne ba samjo sala kate vandi sebisi a compter bana intensa atangi banda intensa so ko kaka atangi intensa akobisi ya nyonso uye bise ko lingo kuvenga ke yo lekinga na mayele voilà maman ya solo nazo beta yo 100 fois voilà mais na bakunions na ko beto bolite na ko beto sabo ko kuswa minu
sikoyo ye soki atangi 1 mbanda 2 likofi 3 tia kokokisa 100 soko akei te alobi bien ke bakobeta nyonso azobeta azokende azobetaka ye mbala moko neti mokolo lelo eza nango makambo ebele oyo tokobenga nde esala okokobele kaka soleil pardon nani sifa nalingi lisusu te puiske papa si apesi nga mwasi ya butu mwasi yango nani soleil soleil azalaka sirene buzoba wana te kokotana na makambo wana te wana ye buzoba kobokotana na makambo wana te papa eske boyebaka nga mpe na mwa mwasi lelo soki nga mpe basali nga eloko wana na libala esa bino ndeni tozana mpasi elobi teke baa na position de faiblesse wana kutu na koencourage bino te mama nyonso bino bozoloba mikolo misato kuna boye bosangani ka mpona mwana bakamuki ye papa apesi ide yo ozongisi ide mwana nga moke omoni otambola na pampers mama na regrete makasi befort nini oyo nafandi na mwasi na kati ya ndako mwasi azobota te siko befort nini tozobengane na tina puiske abotaka te bazobengane ye moko sifa alobi na ngai ke docteur asengaki yo okende olingi kokende te aza na tante akele mosala te akele mpona kisita ya sifa mais c'est déjà confirmé, je connais déjà. Mais le problème est que moi, c'est le robino bossa de retirer la raison de la à nos 15 jours. Bon, on a le bien aussi. Bon, on a le bien aussi. Nakota échographie na bébé. Nyonso ezosala. Yo kobota, mais ya kobota te. Ba rien. Nyonso ya eza bien. C'est comme si maman le baga on dirait trompe ezate matrice ezate azana le lote. Oyo ko concevoir ni. Nyonso ezali na kanga nkutu photo. L'accès photo kilostome. On a relaxé ke biloko nyonso ezali en kilostome o ba vermox. Nyonso na yo ezali. Ba rien. Ba diazepam ba ni nyonso na tiango na Facebook na yo. Lekiranga, toi tu ne comprends pas, yaya na yo azana mwana te. Nana ko bengo tata mwasi. Bo pesa nga chance te. Non regretter, le longa pena bala na kuta na babokilo aboye, pena basemeki aboye. Manga ngayo bino bolia, ngaya nezonga kana minu na bino na nga soleti. Arrête de dire des bêtises. Arrête de dire des bêtises. Mungu ezali bon mungu basala pona ngai. Basala mungu apona ni. Mbalo yo. Nana zozwa. Sekonde ko beta kibongo. Pana bango funda kate. Afunda nenge nini? Afunda nini? Kaka litoko loba pa ya moninga nanga. Emani biloko zosala nga nazosepela nango te. Nazoyeba te eza jalousie to nini. Nini na mwana ngai? Boni ko ya okoseli makambo minene ndenge wana. Makambo tata azosala peza yo okoseli makambo ndenge wana. Georgie, omoni biloko ngo. Omoni biloko ngo zosala. Omoni place komi. Intérêt ninga na rosa na ngona ke kosi la kaya sifa. Eza ki mutema mabe, eza intérêt ni. Intérêt yo luka intérêt ni Emani. Intérêt ni yo luka. Siko intérêt biso bato koyebisa intérêt ko zepona boy. Siko yo ke c'est là. Si yo loba ke ya sifa kuna ba beti eti liboko sala bongo. Eza le problème. Eza li comme intérêt te. Eza makamuta musala na baumte. Georges ne c'est. Bo yo soki ba yebi so le siko yemo atonga yaki alobi bongo te alobi a glisser l'escalier. Siko biso to expliquer on. Avant yo komisa ngo pa na ye, fona to na yana. O ba tuna solo la kinaye. O tuna kite, o tuna ete. Na yebi se tuni, longo kuna. Na yebi se kyo deka alobi na lobate. On est jalousie. Mama na ye azalaki kaka boye. Ali ko inventer makambo. Tala papa, pasi ya mwana mobali na yebi. Ya mwana mwasi pe na yebi. Eloko nini ngo yo ko lakisa ngai sikoyo. Eloko nini ngo ko lakisa ngai. Eloko na zoyo na bongo na sala mabe. Poso yo kasi mutu nyonso na vie na ye na famille mobima olingaka bozwa baninga. Yo kasi na ya sifa za bongo bato bele basepela na. Na sala ki boye po yo sala lezi. Dio za na ndeko mobali. Sikoyo bolamu na ngane yango alinga fitanga na bona de sen. Yango. Emani. Tala. Ye ko za na stable na ya sifa libale kufa. Ponga na loba na yo bima na ndako na ngokeni. Na kolota te. Na kolota na ngate. Boni boy. Lisu moko na yo lingo sakana nga. Olingo sakana nga. Poso libala ya sifa kufinde to ando to kende susu. Akongolalisusu. Nana liaka mingi. Ya su loba ba biloba loba. Oh liaka mingi na ndako analisa. Mafana yo bima lo pe mapamba so sa nini yango awa. Bongo loba su mama bakisele ka fufu. Oyebi te fufu ekuta kuna. Uva lo mo ko na yebi. Créer mobali no yo inventa. Kiso pona bala basi. Boni boy. Oh. So biso so tokene pa sifa kuna tokoka mbala ba tokolo ba biloba loba. Tap toko so. Foni libala ya sifa kufa po yo intérêt no esani na kati. Ota intérêt za te po ebike yana biloti. Kindoki yangoyo. Mama.
Sifa. Sifa. Oui. Mais aux arbres, nous sommes en retard. Oui. La chaussette n'a pas ce que ça. La check la chambre, on amène la bonne. Je suis là, on arrête. Chérie, la bonne, c'est un moussou tellement. Non, là, on a. Na mtu n'a déjà la tienne, on l'a ta chaussette, on a ta chaussette de foutre. Chaussette n'a pas la chambre ici comme ça. Fais vite, maman. On a tiré le pied, bien, on a sombé la queue tellement on a. T'es si fort, on a t'es. On a pourquoi pour la tirer là. Na lobi on a t'es. Na baki na rolata oyo na pesa ki ya sika. Na sombe la chaussette na pesi yo. Yango yaki prévu na mtu na ngana la talelo. Sifa. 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 C'est quoi? Oh le comment on est. Na pesa ki yo sika ba taba chaussette ezali. Et bon yo tego moi. Na boy tellement na bando ça ba misala. Ça c'est pas une raison. C'est pas une raison. Attends, il y a maman, mon chaussette on aura ta montée. Et ça ngaï chaussette au wana. On a fait ça que. D'ailleurs, nous en retard musala. Nous en retard, c'est quoi? Chérie, et bon guité, zaka na kata chambre. Mais c'est quoi avec toi? Comment t'as quoi dans ton tête? Hein? On va nous bungisa ma chaussette, mais nous on va na masé ba bungisa, yo nous bungisa ngo. Hein? Tout ça va montrer ça na ma mère va pendule oh. Tout ça mon cara, il faut que tu vas na ko ça. Mais pas na yo té. Hein? Yo mon koro bo ependa na bungisa biloko. Donc yo no remplacer ban. Ne sika to bota bana yo mo mimoni yo mo mama, yo mo ko pe mo na bana ko bungisa biloko nyoso. Pas ça biloko nyoso tout. Ma biloko ça en vitre, panza ngo panza nyoso. Quand on va sani ba faire nyoso tout panza. C'est ça? Et là on lingi yango na. Oh nga kuna na posa ba panza ta biloko na posa na ngute banda to somba ba biloko ye panza naka. Quand j'arrive comme ça la kutu biloko panza ta na ndako na bike bana ba panza. Mais à ton âge yoka regarde-moi okotika ndako te lelo okotika ndako d'accord non tu fais la grande gueule wananga yo nalobi na yo obima na ndako lelo na kokende place te. Je n'irai nulle part. Attends d'abord, il y a une solution. Otika ndako te. Ma toujours kate. Ça va merci. Mais ça la montée. Là on va la biso mbali. C'est bon. C'est pas grave. C'est pas grave du tout. Et là on a offanda. Oh. Toi na bala ba problème na ndako. Donc sort le problème na tongote na midi te na poko. Pardon. Sifa. Écoutez, il y a une proposition. Non, Bimananda, Nambéli. Je préfère une. Regarde-moi. Et la tournée au. Dis-moi. Ça va. Tu choisis quoi? Nambéli. Bibis! Maman! Non, Bimananda, tu préfères. Jour na mona makolo sifa yo poko landa ye ah kai libela na bijou na mona makolo yo poko landa ye nunga nakatelo Maman, na tuni hein.
okati yango ni blone ezanga mungu wana oyo olamba elobi wana olambaki mpona yo moko to mpo ezali mpo bato nyonso to baliango nazomesanisa bino na mwa régime mungu mingi na nzoto ya malamu te natiaka moke tina liango kuna bakisi mungu mbona yo nde omoni yana mungu te me emani ali yango bien nini udanda ko no liya te likolo ya biloko wana tellement okipanga esu toyeba ndeni j'ai vu une assiette abandonnée dans la table. On peut abandonner l'assiette dans la table. Maman, tu m'as mon gars. Yeah. Je peux pas faire mon côté. Non, je peux faire mon côté. Je peux faire ma chance. Eh, bon ya. Mani longo na. Longo ya. Bon ya. Sifa. Nini? Sifa. Kosa boy to yo le sanga sifa nini? Sifa nini? Makamwe ko ina ndako. Nani nga ko mono boy te. Mama, ozwile nini? Ona olela te, olela te. Georgie. Mama va robanolela nanu boy réconfort. Nalela nanu. Uli bana ye bazoka zolela. Ozwile nini kai? Olela ke sifa zolela te ya. Sifa. Sifa. Ngaye. On a coupé susté. C'est semblant pendant l'année belé pour tous les bien maman. Pourquoi balé qui n'a pas tanga pour yo ça la bien. Mais non coupé susté, non coupé supporter susté. Nini ngo. Comment m'a traité na makasi. Na boya ko exposer bina biso awa mama. Poza mobile nanga. Sona bima bena lelo yo inaye. Sinon on rien qu'on perdre yo. Sinon balé ki na ba tanga te maman. Sali sonini. Papa on a mona ka musantu lokola rataki kuna na grand séminaire lendi. Ne sona na okanga motema ka pour le bino bozala bien. Obaleki na ngabatanga mbela koki susu te mama na kokasuste. Te mama na kokate. Makamino so Emmanuel lobaki saki na ya so. Mama santé oyo. Kapona zanga mutu nzoto minene. Makamino so Emmanuel bandolo ba aweza ya solo mama. Mena zeka kocouvrir mobali nanga. Mama el kolinga bomanga la tinga na mbeli. Butu na moi na ko loba pa nani. Oyebisa nani. Na boya kolakisa ngo pona yo mama papa kupa tikalaka na yo. Na boya so pasi. Elle commence à commettre tous les jours. Elle connaît la ndako te maman. Elle connaît Katina basovêtement basi na ndako. Sona lobe elle komando betanga maman. Nakoka lisusu te, nakoka te. Kobandaka mpona mpasi na bino mama. Oyo komisa simelanga mbele ya bomanga. Elko bomanga. Abe bomanga mpona ze eloko te mpona ye. Elko binga sifa na ze eloko te. Elko na mbeli. Mama. Aboma yo. Nazonga sukuna te, nazonga te. Nakozonga te, ata ndeni. Nakozonga te kuta eza problème te men. Ya boma yo ngande mtu amona mutaliboso. Obombela keni, obomba kyango pwani. Suso to kufa to yo vala otio to selete okyo kufa kuna biso to vandi aw. So mo mtu asama beba loba ke pauvre tango eneni to sala na ngope. To balala na balabala. Vanda. Donc si Emmanuel ya na zolo ba n'importe quoi à or qu'ils ont ba réalité yo vivre. Il faut to koma kuna papa tata na ye. Papa ma eza kulika ma koma te ngane el ko na ye mo na mona. Tina tu do bengi kuta sa tonte sa te. Nina ngo. Ngana ukuta na mama ko ta le ko. Ko fongola pasi mususu te. Ya vanda. Meli kama meli yango nenga na telemeli. Wana bitu mwana za ko makamba bolingo meli te. Zongi sa meli wana. Zongi sa meli wana. Mama botika makambo wana. Mais c'est pas la solution. Maman lobi bien awa ke to le ka kuna to sola bango kuna.
na yokaki nyonso wana mama nakoki kokanga mwana na ndako te bino bobala ye yango nalobaki alala ntongo etana tobongama toya naye kozongisa ye likambo esalinga mpasi mingi mama Kalunga likambo ya kosimba mbeli eske ya delwe mpenza si asimbili mbeli aboma yo soki mpona kobota nzambe apesaka bana soki totali na bible Sara nazwi kuta exemple ya Sara te mpo bokoloba 90 ans tokenda ata na ana botaki na bolenge soki moye ezeli bobenga ye papa Elko aya tovandisa bana bango mibale toteya bango vedi ba ovansi bikekwa fikini ekekwa fikini meza bakosa batala ngo bato mpe bakenda kotala bikekwa fikini oye ogangela biso bien comment limbisa papa na gangeli bino te oza mama bien sûr pourquoi le air ya yaki oyaki nete ozeli alala eza na infraction de mpo na nga video le nasepeli kutu ndenge ye moko atiki ndako ake na ye puisque abotaka te puisque nga na Kalunga tokalaki dimanche oyo toya koboma libala puisque abotaka te improductif aproduisaka te ndenge aza baza lokwa kardene ebeba fongola nyonso bokotia eloko osala eza te mwana oyo ndenge eza boye bakota na ndako wana na kati ya libumu ne eloko evanda mbongo bilamba biloko nyonso ya valeur babijou eza na kati ya nzoto na ye mais mwana moya avanda esika mwana avandaka bijou evandi esika mwana avandaka kolia ya famille na mine evandi voilà na mwasi na ye mama Rachel Futa baboti Jason Blessing Victoria tel junior mais Elko azakaka yolela Elko aza na ndako ata mokolo moko tomona bana Elko bazotambola tambola na quartier mais okovandisa improductif ndako bakokomba après une semaine bakombile donc ye sifa azwa suki oyo lokola azwa suki oyo lokola oyo kasavi nani likinga nani soki nani Joseline aliye elle comme Mandefa Pembe Jacob ali mwana bango guitare asali bien libombile bala avant biso to ya koboma ngo muto apekisi aza te mama loko asa bimaki ye moko akia kokane botango akenanga na bengaki mutango akenanga na eske ya contrôle na ndako bambele eza lisute mbeli moko na ningaki atia yeza nango kasi eza nango boya hotel soit kendene kaka otiko belisa répétition elle quoi siko ya boya opande suka bato ya kanisa kumikola mwana bude mbele mwa ndenge ya sibelaki ya kukata salami bien choisi oya ndako kaka ya cuisine ya solo pena bino boboti mwana mwasi bozotika mwana lela boye mama ya sifo penda tokita obala penda na esengo nyonso mama tosika nini eza bana baswani topesa conseil na Sylvain yazwa mutu na mama naka mutu na nakene wa nabuzoba na linda te mama nako kamela pe porte na semaine trouble eza likambo chible te soyez comme mama ayeba kazana likambo ayeba kazana likambo ayebi ke ngana na bela ka sikre bo alati bilamba koka 0 point ne fait la provocation te provocation nini kasi tika yaka okobongisa soki ye azalaki na kati ya ndako elkonda kimi mais ye moko mutakimi kasi lokwa nzambe aza nao na retard akende nazosala priere ya kofongola batrompe yango nde ozobenga na mwana Voisin, chez nous ça se passe comme ça. Devant la présence de Dieu, nous dansons comme ça. On y va. Lelongona nzambe ya lola lelelele ata yo fingi ngai lelelele ata yo choli ngai lelongona nzambe ya lola lelelele lelo atomboli ngai lelelele naza reconnaissant. Merci Jésus. Salaboul, Binaboul, allez, Salaboul, Binaboul, on y va. Elongo na nzambe ya lola, nga nazonga nsima te.